Nana Boduga a komi ko sala ba émission, a sali émission, a sali ba sorti médiatique. A meki ko chrétien fere, a meki ko chrétien, a chrétien pe a solo. Grâce temu, a ye ko toyo, a sali ba banini, ba captir, a tindi na Facebook. Kote mususu ba demere, baza koya ko ningisa toujours. Mais chemise ya fere. Chemise ya fere, e lobisi batu nyoso. Kole kaba emisyon oyo ba idol bazo sala. Chemise ya fere, ele kisi doke sikse. Kole kaba emisyon oyo nyoso soki banani bango tu bazo sala batu ya fali. Chemise kaka ya fere. Sika Nana Boduga, yo mutozo fanda pembeni ya swa diza patron ya miziki. La to doke bozo benga iso ki riche, so ki aza numero 1. Nazo ye la yoto, nangito solo la muki atake ser, grande ser, yo mutozo komi benga journaliste. Me, journalisme na yo, na tiango nanu, na doute. Paske journaliste ya solo, makambozo sala na makambozo loba eza contre déontologie. A moins que oza la journaliste approprié spécial pona fali wana na kondima. Mais soki osaka ka mutu oza ko loba ke obenga ka mama oza na lukuta nanu en, ça ne fait même pas un an yo mutu zo lobela makambo kenda ka okende ke États-Unis ba fani baza ko tindela yo mbongo, mais incapable ba babwaka ki biloko na yo ya restaurant po ofuta kapte. Tika ba influence ya réseaux sociaux. Mama, réseaux sociaux oyo to yebi yango bien biso nyoso. Eza batu bayaka na influence. Boyaka kaka kolakisa batu ke bino nde bino. Tala na nou demer nenge achaka ba photo na réseaux sociaux. Asi atie ba make-up ba bil azalaka artificiel. Era azako tia ba photo artificiel. Atie ba fondation, atie soki makamboni ebele obobenga kakuna po mutuwa bima mwa bien. Me aza kaka, malgré ba fondation nyoso aza ko sala, aza en dessous ya moyenne ya beauté. Malgré ça. Me aza ko yape, atie ba photo, atie ba atuti ba bordure. Me chemise ya feri, ele kie na kitoko. Chemise ya feri wana, ele kie na aktualite. Kaka chemise ya feri, ba pli de 100 chene ba lobeli yango, pli de 100. Ba tutu ya fali, ba lobeli yango, ba page nyoso ya fali, na ya feri, ba lobeli yango, chemise wana. Sika Nana Boduga uzako ya, olobi ke feri, aza mutu oyo, aloba, olobi, ye andimaki ya tinda kabatu. Me soki mutu azako sala na entreprise na yo, nyoso azako sala, eza kuangaje entreprise. Donc eza kuangaje pe mukolo entreprise. Maka mufere alobaki, ifoko zala mukolo, c'est une philosophie. Comme bino batu bolobaka botanga, boluzwaka makambu a la lettre. Me makambu oyo, fere alobaki, ezalaki dipa, eza mwa profond. Paske nyoso bazako loba, atake ba akter ya entreprise ya fere gola, s'engage directement fere. Alors fere atake enorme, qui a accepté ses responsabilités. Lobi oui, makambu nyoso maka uza lobaka, ngamu tunatindake, paske même si azako tinda ete, tant que azako loba, au nom ya jet set, ezako engagé fere gola. Mama, Nana Boduga, si tu n'es pas intelligente, na ko pesa yo cour. Oyo emenaze ko loba ba cour ya distance, na ko pesa yo cour ya savoir ku comprendre makambu. Bozo ko prendre te makambu zo leka na entourage ya fere. Fere a komi enorme mythe. Makambu aza ko sala pobo comprendre yango ezati, c'est l'homme mythique. Ngona aza ko pe benga l'homme mythique. Fere a son. Donc fere a son a komi na makambu ya ki phénomène oyo vient na ye wera son na salaka. A zwisi ka linye wana lelo pobo comprendre ye ekozwa bino tan. Ako komplike bino fort. Encore alongoli makaba lokse na alongoli comme si ka fere obiso to yebi oto sepela kana ye fere azongi sikana ki vrai fere gola ki fere a son l'homme mythique
l'homme de la rumba, le padre, a zongeli sika makambu na ye, atiki batu na confusion. Confusion ngo kote nini, na ba papu obobolo baka basa ba papu, aza na confusion. Azoye bate positionnement ya feri. Bokan feri kaka na kimia boyi, bokangye photo na aéroport, bobi aza na Ethiopie, azo kende na Inde. Kokuta na kaka pi confusion aza na Espagne, Madrid aza na makambu na ye kuna. Boza ko bosa na ke c'est le premier bola ki sabito sika ba obo bubenga ka ba premier afungola boutique yango wapi na kombo ya bilamba nini sika awa fere afungoli boutique sika batu ba pesier contrat asali contrat na ba maison direct asali Adidas Gola fallait asala ngo wapi le premier congolais onga na yebi asali makamboyo na Congo eza fere pona nga je peux me tromper mais au moment où j'ai fait la vidéo ici, mutu o na yebi ke ba sali contrat boye afungole pe boutique na poto na Kongote, afungole boutique na France na Kongote, na Paris na Kisasa te. C'est fair. Wana ndenga na yebi. Mutu o ya yebi mingi koleka nga a contredire nga ta na émission ou bien na commentaire. Na minute oyo o nga na yebi eza fair. Malgré que zane mutu ali boso aleki na réseaux sociaux kolobate aza bilobela te parce que ye aza déjà alati casquette ya yamukolo casquette ya l'homme mythique casquette ya Ferrason ye ba casque o aza kolata ya ngwana po bo comprendre e kozwa bino tamulai boko yana makambu nana buduka ko yana makambu ebele edi bajata mtu aza wana na yo na ye bino batu boza ko créer ba désordre na musique ya Congo boza ko envoûté ba gêne juste pour ba lobela ka mutu moko pendant que bino boyebi ke fere aza danger boza ko étouffer vérité mais lelo sika naza ko sepela komona malgré ki yo malgré ki soit disant fali grandeur na ye oza na fie mwana mwasi moko boye yepe akenda efasiki kombo na ye Virginie Manganga bino nyoso na yebi bino te tosolola te tozo tala na kaka na ba face na ba internet me mwana mwasi yosiko zoloba oza mwasi kaka ya Eddie Badiata otikala jamais ko travailler na makambo ya fali er baza ko memayo na poto baza ko meona konti nini soki osala ka ipa ya fali te ozo kende poto ko sala marketing ya fali na konti nini amweke ba engagé yo. Au moins que ba engagé yo. Sika Virginie oyo. Boza ko finga batu na ye. Batu na bino. Baza ko finga Virginie chaque jour. Chaque jour. Na mouke na epos. Parce que yon façon za ko lega na televizyon. Ke yo le ki batu na valer. Yo za danje. Virginie ye to ebi mobali na yete. Na so sa la makambu na ye. Na kimia. Mouke o aza ko zwa tozo mo na ke mwana mwasi yo. Aza ko snape bandaku na ye. Aza ko snape makambu na ye. Mais yo totikala jamais comme on a snap malgré komi tia soki yonde oza danger koleka eloko ya malonga tozo mona na réseau ezake ozo vivre sima ya ba YouTube tozo mona ozo vivre sima ya YouTube avant YouTube ozala ki bongote ozo vivre sima YouTube et puis mobali na yo edi Badiata mobali pe ya nani ya aoya bima asakana na ba demere nyangi abima pena grâce kemo. Ye mtozo kumisa mobali yo soki bozane soki ba 16 soki 14 mwana pe bobotake eloka makashi ko lakisa kaza mobali na yo ezate elembo ya pamba ezate ezaka mobali ya kimunoko tala mama fere actualité ya fere lilo actualité o ya lilo oyo o mata o kita o kende gauche o zonga droite o kende pai nganga o zonga pai fere mtu aza kokanga actualité lelo tolobelaye te ye mtu aza kokanga actualité omoni batu baza ye moko kutu aza kolobate mais actualité neza kotambola bien azolobate actualité zotambola bien sika yo na émission osali ozoloba droit de réponse batu na bino kaka nde boza kobunda entre bino yo mtu oza parmi batu oyo baza kokonini kotia kokonini ko étouffer chronique ya Congo. Bozo sala mwanyos kabale nyoso pona ko détruire ba musiciens eza baza 3 musiciens bozako kunini ko attaquer eza fere inos binaf na richota nabe
position na bino fo batu wana ba kwe ya fali ya tikala. Telman ke bosala yango mingi, ezali susu na efete. Bosala yango mingi, batu ba komprena ba linye na bino. To yebi deja ba teknik na bino, to yebi faso bozo ket, boza kotambola. Me si kabiso toza ba eklerer, to ko linga jame, kiltiri na biso ekota na mabele. Yango sika, batu tu, oyo baza kumona ke injustice, se, ka se tro, se tro, nga na telema. Baseri na telema, petite sœur nanga de mère nyangi azalaki na ba azalaki na 26000 abonnés 26000 abonnés tango na sala première émission nanga de mère azalaki na 26000 abonnés nani oyo Versace Luis Barcelona azalaki moto moto azalaki na ba 180000 abonnés fimbu na fimbu 61 soki ba 61000 soki ba 41000 abonnés ba série wana Mobola tete zalaki nga nazako bana mobola tete zalaki na ba soki ba 1800 abonnés soki ba 1700 1800 abonnés ba seri wana zako bana nga natalaki batu tu o balobelaka ko to balobelaka kote ebele pe nazako bosana ba Charlie Prince zalaki na ba chaîne tamu zalaki ya muke zalaki penda tifete ba seri wana deja passé na ye na sensibilité ba seri wana gouve le gaulois aze ko tindela nga na WhatsApp chaque jour ba émission za ko sala abina sala le na partager la kayé na WhatsApp na nga personnel azwa ka ko tindela nga ba seri wana mutu ya ko attaquer ko loba vérité azala kité force za la ki muke mutu atinda ki nga ite na etikala jamais ko yeba feri na ebi bango ka na musique na mona feri ka na bande baza ko yemba ezala ba yebaso ba héritier ba baselo ba fali bango tu menai kumona injustice la ezalaki mingi na telemi bandiko solola bandiko sala ba emission na nga sandiko sala na défendre pena nani faire gola na ndenge ya kosaka na te je suis le seul ti lelo na lobaka na za na emission na sala eza na plus de 120000 vies na chaîne na nga ya faire gola ba série abimisa regarde moi wana kutu na sina bandaki wa ba série ndenge na kokap na te koslobela tellement que faire que batu pe ba ko mona ke ah nzoka nde fali aza elo kote malgré aza ko intimider batu na Kongo mais eza na batu baza ko tele male tele mele batu bele bandi ko lamuka bandi ko lamuka bandi ko lamuka lelo mai na kozala pe na fier makasi ko mona fere abalusa Adidas kozala fierté pona biso ba oyo to mona ki quelque chose ya grave etoile munene e pa na kati ya feri to pesi ye to lobe to lobe to lobele azana ba force na ye mais quand même biso pe to forcer ko lakisa na communauté ke il y a pas seulement fali il y a feri il y a héritier il y a inosbi et les autres les loso ki feri a telemi le loto ba to komi ko lobela actualité e kangi na kombo ya feri lelo je suis fier mutu ya liboso ko soutenir nga na kote na bagolois eza sere moko sandi bekate na ebite soki azalaka kak azalaka azalaka to azalaka wapi sere wana azalana nga na ebandeli Ariel Biatoari Christelle MM Christine Pem MM azalaka ba sere wana nde ba o na meseni mingi kolobela paske bango bazalaki wana depuis ebandeli na nga donc na kotika la toujours reconnaissant na basere wana parce que bazalaki nanga eza na Jimmy Wembo Madi Wembo na bosani Madi Wembo et puis sere nanga yi nani oyo et mama Fanta Fofana elle m'a soutenu na ebandeli nanga elle a toujours été là pour moi nazalaka reconnaissante na na ye ezalaki na mususu baza ebele o nazobosa na kutu bakombo sere ya ndeko nanga ya mère nanga pe Fanta Fofana za kan États-Unis ser moko bo penaya ze ko benga nga penazo benga moi si ya Freddy manquer la quelque chose comme ça bango to fanda na Washington États-Unis couple wana isimba nga pena ya ko benga ko pesa nga ba encouragement ya ba appel ezala ki nango bien batebele baze ko proposer nga ko pesa nga mbongo ya ku encouragement na boya ki parce que na yeba ki naza indépendant je ne veux pas dépendre d'une personne parce que ce mutu apesa nga mbongo na kobanda kozala toujours kolobela makambo ya bien même si je vois quelque chose de négatif c'est pour cela naze ko boya et puis
Quand j'ai vu quelque chose de négatif pour affaire, nazalaki kolobango ke ba locks ya we ya affaire ezo simbaté na rumba. Makambo ya kimia kimia ya affaire ezo ko simbaté yango air faire bani kolamuka na dynastie 1 na volume 1 wana to monaki anguma changement transformation pa ya affaire ye ba regarde moi ye bani makambo ebele e ko salema et pesi biso tout courage ya kozonga lisusu na standard wana ya kolobela faire parce que ce que vous voulez de faire ce que chercher de faire olai aujourd'hui et je suis fier comment on était to comme na niveau pe ya kolobela faire na faire gola na fier oza na posa kuta kolukisa emission te eza na mutu parce que tu sais que elle oza kolobela faire tu n'as pas besoin ya ko se former mingi parce que tu le connais, tu connais les capacités de faire, tu connais le savoir faire na ye et ba prouesse na ye na kati ya musique. Alors oyo ko se plan émission na nga boyebi bien na lobaka toujours bo s'abonner, bo commenter, so bozana commenter bo tiango na boîte wana ya commentaire, bo partager pe so na tiango na ba Facebook. On est dans les bons.